Mbote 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 penza penza na bino baye banso ba oyo bazwaka libaku mpe likama e inene na kwanda ngai Papa Ngwanzu na emission na biso toseka avec Papa Ngwanzu elongo. Ngai oyo lisusu votre serviteur na bino, servante na bino Papa Ngwanzu. Libala moninga ezali guya lolendo te na libala solo batalaka bizaleli finga babokilo mpe beta basemeki na yo essentiel ozala impoli kisi ya libala ye makofi ye ah mama essentiel ozala impoli kisi ya libala ye makofi ye pempepempempe mwasi mosusu yokobala nzoka yo bali pomba ya mwasi akobebisela yo barelation nyonso nzambe yapesa yo yokobanda koyamba makofi lokola matampi na poto ya leopare yokovimbavimba matutu yokokoma elongi nyonso bapota pede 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 de fiance ya liboso azalaka moyibi na bichi ngobila pede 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 de fiance ya mibale grand moyibi na victoire oyo nazwi lelo oyo abeti nga likofi na vimbi abambi nga likofi na zo awi awi koseka eza medikama na santa mutu so osekaka te okonuna va mwasi akosimbola litama watuna o genou o genou mpo seka kala nayebisaki bino ntango iso napesaka emission na ngai nabimiselaka bino babiloko moko oyo ovandi na ndako ose retrouve là je commencement était la parole napesi bambote na ngai premièrement epai ya mon patron mon pdg mon boss eh, nalobi bien mon patron mon pdg mon nyonso papa pedro kangila papa pedro kangila motema ya mama tete ngolu na france ah, je salue à bébé grâce bébé jemima vous tous je vous aime beaucoup nakimi mbangu directement liboso to na nsima ya kamera na ngai namoni ingénieur tita otali mobali okumisi nzambe mobali ya pembe là j'oublie pas directement je salue encore eh, notre coordonnateur à RD Congo mon président Sola mille pattes mille esprits papa na mapasa à bientôt eh toza na collation ya mwana biso ya lipasa ya président Sola tozo fêter yango à bientôt ah pourquoi pas je salue encore à mon partenaire hein papa Andrea Lobby hein je salue je salue là où vous êtes papa na Ariana directement Mbangu à famille Bois Papa famille Bois Papa là je vois Benita Nzambe mwasi Nzambe azalaki na kini awa auti kozonga poto Brice Bois Papa je salue hein donc famille Bois Papa mobimba napesi bino bambote lelo sikoyo bongo na isuku zali tozoseka na bapede ensemble nauti kopikola toyeba vie na bango ezalaka ndenge nini bavivraka ndenge nini mwana mobali yambe amikomisa mwasi tala kindoki eh? bonjour tantine suza bonjour papa ngwanzu eh! nayoka malili eh? Oyoka malili koma ntango esika moko na mwasi oyo apesaka chaleur. Nini? Oyoka malili ndeni? Ka apesaka chaleur yo oyoka malili ndeni okamwisa. Eh! Mutu to ayebi oke tantine Gaël apesaka chaleur. So na tembo omeki nga. Eh! Eh mais meka ti. Petit, ngai naza papa. Naza papa ndenge nabuti bana nyonso ndenge nabuti yo. Yo oza mobali, mbe omikomisi tantine. Loba bien. Gambila bakanga, zigila bakanga, okobotela wapi? Papa Ngwanzu loba bien ko tobebana na mwasi mama nga abotanga mwasi eh. na nde mwasi ya bapoile tema nanga na bapoile ebele yango bato bakanisanga ata mosusu ndeni me na mwasi mwasi mandefu lokola eh? bango nde bakata bapoile na bango nga akata bapoile te tema na mwasi bapoile natika bapoile na nga ebota mpo na na posa nango neti mibali na nga balingaka nga kaka bongo mpo na mwasi bapoile napesa moto chaleur sikoyo nalingi natuna nani likanisi oyo to ide oyo ewutela yo wapi likanisa neti ya nini ozomimona te yo moko Na mwasi na mimona nde oh, nini? Obendela mpo oza mwasi, oza mwasi. Oh, mais oui, meka nga to na biso meka nga oyoka te. Mon papa Pedro, aza koloba na meka ye. Mais so omeki nga ocomprendre ke oboya mwasi no ya ndako. Sai olandi ba la richesse. Te bango nde balanda nga na olanda bango koma. Oh, oh ozoboya la richesse, la richesse eh, Mike. Oh, te naboyi ye te na ndenge ya bien. Eh, te naboyi ye te na ndenge moko ya bien. Moto bango bengo pede. Eh, biso ba pede to to toka na association na biso. Oyebaka mpo oza pede. Bon, tant bino bobengaka biso ba pede boyeba boloba yango poani. Tant bino bobengaka biso. Po tomoni mwa mobali amikomisa mwasi. Yango boza ba ba mades. Yonga yonga siko na yo corriger bato. Nayebisa bato ke biso toka ba pede te. Bozaka banani? Nga na DP. DP. Eh, DP. Na PD te, na DP, na le contraire, na nde mona bango te. Bango nde ba ba PD, mo bato otangi ba kombo, bango nde La duchesse. Oyo otangi kombo. Wana nzela eza idole, bino nyonso bolanda la duchesse. Te tolande koma. Ya ya okuta makambo ezala deja. Tolande ndeni. Oh. Eh, mais makambo ezala. Mais moto avandisa indusa na makambo oyo na cope oyo biso tosalaka. Même bana poto bazolanda nga bayebi en direct non. Nzu wana yo nde oyebi. Neti nga tanti Gaël mwasi apesa elengi la fille ya Cercy mwasi ba poil. Eh. Otangelanga bato wana otanga te s'il te plaît tosala émission kitoko ko bana poto bana posa bateya émission kitoko. Ebongo nada. Yeyo aza mobali mabe madobadoba esipe benda. Mais tango otangela nga bato tonton tango otangela nga bato lokola eh, ba la duchesse. La duchesse. Naboyi tango moto lokola la duchesse kuna ondima na olinga ku te kolobela nga makambo lokola ye. Po bango nde baye fingisa biso. Bango nde bafingisi biso. Bosiko otangela nga moto otanga wana. Oh. S'il te plaît, tobebana te bango tosala émission kitoko. Nalobi ya te tosolola malamu. Cope moko ya nzonzinge ye batie la duchesse. Batie eh, tantine Gaël. Batieli biso eh, nada. Est ce que yo na kati obeta pene ko s'imposer obwaki mpe libanga lobi te tantine Gaël afandaki wana. Mais bomeka biso nanu ti. Ba producteur baka nde su te na mboko so ba producteur bazala. Ah bazali. Baza. Pa Pedro azali. Pa Pedro neti nga nayoka dia Pa Pedro. Nakoma alote kutu na babutu Pa Pedro kangila. Eh. Nayebi te mokonga na mona Pa Pedro nayebi te so na otika ye. Mais mama mwasi ne aza makasi eh. Ah makasi po degré ana mobali wa kitoko makasi lokola Pa Pedro. Nayebi te. Mais mokolo nga na omona pa Pedro boye eza nde somo. Siko ba fan oyo bazotala yo ozo promettre bango nini ya malamu to ya mabe? Nga prometaka toujours makambo ya malamu. Donc ba fan oyo baotala tantine Gaël lelo, tantine Gaël oyo azoleka lelo eh? Bango baotala nga boyebake makambo malamu eye. Moni oyo tu basala ye wana Banda osala nde ba, ba photocopie na nga. Nga mo sikoyo le véritable original na ye. Na corriger bango na olakisa bango ke biloko tu basala ya mike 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 ya salite ya bosoto ya mbido ya mbindo oyo elakisi ke biso lelo bapede tokomi sans valeur. Biso bapede oleka boye baofinga o oh, nga ofinga nga okakola nga na nini? Mwasi lokola nga so natemi boye na mwasi Eh. Lokola mais oui mais oui eh. Bango neti yo boso omeki na ngo okufa. Nde tozomona ba basi lokola ba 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 mama jetu jetu muoko mwasi android otali ba Chimène Ilunga eh Chimène Ilunga là je salue motema ya papa Dolo otali mwasi okomisi nzambe eh bamona yo mpe na catégorie wana neti ma jetu oyo otangi wana ma jetu oyo makopi na nga po makopi na nga ayebi tante egal très très bien tovanda nanu oui tovandi Osali- totelema te olobi totelema te toya ovanda nabi kovanda na ndenge teke ofanda mama keba na nda mabe nayebisi yo keba mwana nalobi naka na nda mabe te pango antu tobomana e chance omoni sikoyo nakangi yo tobomana wana ya yo tobomana wana olobi ya yo e akuta yango Eh, akuta yango ezala deja kala la duchesse omoni bakoko na yo ezala eh, Toboma wana olobi. oloba bongo tika opesanga patala Na- ye mpe moto asala eloko oyo ya la duchesse donc ozomona Pasi- ah, ya la duchesse ya la duchesse abwakaka soyi kaka bongo oui I Mike temple ya menace okomo menace temple na nga temple ya menace osoki omo menace temple na nga boye na olinga yango eza te s'il plateau te oyo plaît eza plateau na nga ya yo te oui eza ya yo ntango oyambi nga tanti gai seke pose nga baquestion na nga kotangela nga bato mosusu te otangela nga bao babebisela biso barelation s'il te plaît tobomana te tantine Gaël oui na makambo yango osali combien d'années nawumeli hein na makambo yango vraiment tanti Gaël awumeli makasi malgré mo makambo mosusu ya mike mike ya keteketo ya bato eh, mais tanti Gaël sikoyo aye aye ozongisa bilenge oyo ezangaki nazongisa yango tantine Gaël excusez namoni message moko ayo euti depuis Luanda mama Wivine Mangete là je salue depuis Luanda ya Wivine Mangete yaya baleki Mwana no ye papa Ngwanzu ya Wivine. Oyebisaki ngai okobenga président Sola okotinda ti sikoyo mangete otali mwasi okumisi Nzambe. Abi na tuna yo question moko. Ouais. Ba film boni ya nzonzi osi yo tourna. Bon, ba film ya nzonzing eza ke moi na vie eh, ntango oyebi ke moto moko baleki yo na makambo, so yo deja ozali na un pas okoma oluka ofinaka ye. Neti nga bakoma koluka neti bafina fina. Nani afina yo? La duchesse. Nga na boyo otanga kombo, Na pourquoi tuni kasi otangela bato bakombo? bato bafinaka bango wana. Eh? Mais ntango oyebi daye bato bafinaka bango wana otangela bakombo pourquoi? Yo sikoyo tantine Gaël aye na revanche, aye ozonga sikoyo mpo alakisa bango ke naka tantine Gaël na mwasi oyo apesaka goût na nde mona bango te. Oui, na nde mona bango te. Bo bakata ba poil, s'il te plaît, nga akata ba poil na nga Sila, te. Est-ce que bato oyo ozomeka wana ebike bakendaka poto? Poto ya lo te. Kutala pete oyo nani la duchesse Mike Oh. je sali akendaka poto. Nada aza na camion mais yo oza na velo pamba te, mais ozoboya bango. Na boya bango banda lelo ti lobi ti mokolo Yesu aoya. Eh! Oui. Eh! Oui. Po ba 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 biloko te devant nga. So tembe pe ezo tie biso na scène to boma na kitoko. Po ya cop na nga. Nayebisaka bino koseka eza médicament na santé ya mutu. Abonnez, abonnez massivement sur notre votre chaîne Pedro Production Grâce TV. Okomona ba comédie ya solo, ba émission importante, important, politique. Bokozala décidé na Pedro Production Grâce TV. Là je vois depuis Paris, hein, Maman Chimène Moueti. Excusez. Eza musala, so na bwaki bato te na kudia te. Maman Wivine Mengete, je salue esika ozali depuis Paris. Eh, tokomokela mwa site. Problème Nalingi c'est na pas sentir Rwanda. opesa no mwa posa. Biso opesa posa, nga apesa da posa. Nga tango tanga boyo comprendre que tanti Gaël apesa posa. Eh, Eh, nga apesa mpenza posa, nayebisa ye bango nazalaki obatama mokie. Sikoyo na ye mpo na ozongisa sikoyo makambo na nga. Ba comprendre que ba basala biloko te. Eh, basala biloko te nga na ye sikoyo. Nini ya malamu ozo promettre ba fani na baotala yo? Ba fani na nga bozala kimia. Tanti Gaël yo aye. La fille douce. Mwasi oyo apesa posa. Oh, mobali no na malili. Ya nga ashofaka eh. Eh, nga Donc ça chauffe ashofaka. oh. Chauffe ko ya original. Oyo Nzambe vraiment asala ayeba okela mwasi. Akela Azolekisa nde nga. makolo kuna moto balonge. Mais ntango naoningisa yango mpo bamibali na nga balingaka bongo. Neti na minute oyo mibali na nga na minute oyo poto elanda biso s'il te plaît. Oui. Poto elanda. Loba na poto olobi na bango nini? Papa René Echindela, Papa René Echindela ero olanda nga mobali ya mbinga, mobali ya mbinga. Papa René. Nabotela ye mama Betty, neti mama Betty akoma oyokela nga zuwa. Kwa mobali na ye, bakodi pa pamba. Tanti Gaël Sola. Non non Sola nde nini wa mobali ya bato. Biso nga so na kozo kotina karo nango obima te mpo na nazakalaka libela. Eh oui, nga pe nde napesaka pe nazakalaka ya libela. Neti yo bozo meki ngo okufa papa yo te naluka nde papa Pedro. Yo. Sikoyo naluka papa Pedro, papa Pedro asanti Yo. tanti Gaël. Yo oza mobali. Pedro aza mobali, aza na famille na ye mama Tete Ngolu, je salue mon mama. Mama Tete Nanga. Mama Social Nanga. Moza papa Pedro Nanga. Yo olingi ndenge nini? Ameka kasi ti. A comprendre que bilengo ayoka na ndako ya mokie. Ingénieur Tita, s'il vous plaît, pardon, telemisa biso nanu, totelema mwa mokie. Namoni, eh, tantine Gaël azoyoka posa. Bafani na ye tu ya poto ba sentir comment totelema nanu mokie, ingénieur Tita, totelema nanu mokie. Namona ye malamu. Omona nga, omona nga bien te. Na mosa ba. Yaka apesa elengi s'il te plaît. Mona miso ndoza bonayebi kobenga no nga. Ndenge okende bolima yo. Nga nabenga yo. Oui. Kende. So na tembe beta. Ah, longwa wa. Beta. Zoba yango wana. Okomi na sentiment. Yo, toi na mission. Ah. Toi na mission sima nga, biso TV sima nga. Ngai nakoka sentiment te. Mabe na nde yango wana. Kende Dubai ozela nini? Po olia mwa dépôt. Wana ya cope na biso. Nakolia depo te, me nga napesa sentiment. Nga alia bapo te, bango nde baliaka yaya. Nga so oye nde epa na nga, opesi makambo, nga mpe napesi yo makambo. Eh, baluka na. Na nde miss eh. Eh. So otangi nga mpenza bien okomprendre ke. Sima na wana saosi sanga bakaye. Te, ezanga bakaye te, ka meka yango te. Meka nde eza boye. Eh. Yo meka yango osentir ke Tati Gaël abalola kitoko. Nalata pe string. Eh, eh, nayebi te aza mabe te eh. Yo, Nga okende aza- lufelo. Nakeli felo. Oh, yo bongo na nga. Eh, Pangwazu. Ba fai na nga tout bazala kimia vraiment. Tati Gaël aye, ayozongisa sentiment. Ah. Sentiment ezanga ye bango. Naozongisa yango. Bango to basali wana ba ba photocopie na nga. Ah. Nga mo sikoyo na ye ba comprendre que Tati Gaël aye. Mwana mat matko. Pardon mwana ya? Mwana ya mat matko. 9 fois 9 fois maître ah. ya bango. Ah. Papa Macheko. Ah. La tête de Hong Bak. Mot de la fin na yo tokomokenda mwa shit mwa mot de la fin na yo moko mibale mpo bafanatiki bapapa oyo bato nyonso baotala yo. Mot de la fin te. Oya mot de la fin te nga akufi déjà. Eh boni boye mibali na nga baya akufa pamba. Na mito baozela nga yebisa nga te mot de la fin. Ndenge mabe te. Liloba no ya suka kasi. Liloba suka te mpo nakufi te. Obandela kaka. Mpo na émission nde ya lelo. Ah bon, liloba no ya suka mpo na émission ya lelo. Mpo na Bapede émission ya lelo. olimbisa bapede ya ndenge na bango. Pede mpo oleke na malobi ezalaka pasi. Nanga depe na pede te. Surtout bana la duchesse. Bango ye. Place tobeba noka yango wana tokata émission neti nga mpenza so obandika makambo wana okata émission oui. Donc tina suka ozoboya noka la duchesse. Nalinga olinga makambo wana te pourquoi olinga ocontinue bon nde babebisele biso lobo makambo tokomoleka boye bakomotyola yo. Merci. Liloba na suka mpona émission lelo. Liloba na nga suka te mais liloba mpona émission lelo ndenge esili. Nayebi kaka boye bafai na nga tu bolinga tantine Gaël. Mwasi oyo apesa elengi, mwasi oyo apesa go. Bozala kimia. Nazongi. Naza déjà wana. Non, continuez toujours kosepelisa bino. Bolanda nga na chaîne na biso kaka oyo. Pedro Pedro Production. Grâce TV. Grâce TV. Bolanda bomona ba gaga tantine Gaël, bomona ba vidéo, bosepela. Oyo pa na posa numéro na nga contacter Oui, tantine contact. Gaël. Contact. Plus 243 ya Willy Musheni code ya mboka yi. Na lukoku na ozo te yaya benga mwana oko s'il te plaît. Benga mwana na sepela yaya mwa code esala bien. Oui. Plus 243 ya Willy Musheni 90 60 70 819. Bandela. Tala no numéro na nga nde eza. Bandela. Plus 243 ya Willy Musheni 90 Oui. 60 Ah. 70 Ah. 819. 819. Wanso obengi ozwi momo tanti Gaël en personne. Moi deux personnes, trois personnes. Moi deux personnes te mpo baebele mpo na émission kaka ya lelo mbala nsima toya Ah. na osepelisa bino. Merci. Mon président Mat Matko. Oui. Papa bana. Ah. Mwana oyeyo. Ka nde yo osala bana otani makambo esali. Merci. Motema ya mama Mavi Yanga Boyuka X1 Nzambe na bango. Merci. Nabosani te son éminence maître Kazi. Maître Kazi. Je salue encore mon maître Kazi. Maître Kazi babi biso tout tokutana Faut na tindele groupe lien, Kazi. à s'abonner, faut s'abonner. Oui, akosabonner. Tokutana biso tout na groupe Kazi eza wana. Hein? Na opesa ba contact ekoya tozala. Les amis na yo lobeli yango te. Les amis de Skuza. Wana penza surtout les amis de Skuza. Réunion toza nango eza dimanche oyo. Tokoya Pango pe nzo na ozala. ingénieur Tita, tokokita Ingénieur sur le Tita terrain. ozala wana sur le Bakoyamba terrain. biso, tomona pe bano dirigeant Boga nde na alula na nga ingénieur, nayebi Tita. te. Bokokabela ngai. Bon pour président Sola olobi nini? Président Sola kutu. Coordonne na biso. Président Sola kutu nde aza na loto la na ye. Boula na ye. Tola no tiki te boni boni azondenaka nga na otika. Wana papa ça. Na otika te na okaposa. Merci, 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 merci. En tout cas, à tous les téléspectateurs qui sont en train de souffrir dans ce moment. Là où je veux tous. Na raisonné vers un Paul Mukendi. Bienvenue vous tous qui sont des messieurs. Soki nakimi mbangu na Molière TV, okoyoka tojonga mpe kojonga bipai wapi la polusu ya mokonzi Kinshasa ekangi bongo mibimba na kombo ya Sibolonzo. Soki nabongisi kilo mfwenge nanga malamu nabongisi mpe kanzaka nanga. Merci, merci. Tokomi na suka ya émission na biso. Napesi mbote mingi na bato nyonso tu oyo boyambaki ngai na banzela ya batelefone na bino, ya bandako na bino, ya baposte téléviseur na bino. Là je salue mokonzi honorable papa social 2023 postulat lisusu. Nakopesa bavoi na ngai nyonso, nakotikala baba honorable Ndombasi. Papa honorable Ndombasi, ya yo mwana yeyo papa Ngwanzu. Nalalaka na salon, natambolaka na makolo, ndenge opesaka bamiso bamituka. Honorable Ndombasi, papa pesanga pe. Mama Jolie Kabangu, Mama Jolie Kabangu, femme noire, femme africaine, otali mwasi okumisi Nzambe. Mwasi oseka matama ekota ba prochette depuis Lubumbashi. Là, je salue encore Mama Wivine, Ya Wivine, Mangete, otali mwasi na kati ya Luanda okumisi Nzambe. Mama Wivine. Mama Lupango déjà nga bimisa nga na ndako. 3 mois non impayé, alongoli ba tol, alongoli na ciment. Et pourquoi pas nasukaka na ye? Nasukaka na ye. Eh, ingénieur Tita, je salue, je salue, nasukaka na ye. Toza na papa oyo aleki bapapa nyonso, kombo na ye papa Pedro. Aza na papa oyo aleki bapapa nyonso, kombo na ye papa Pedro. Bananga. Pedro, Pedro, nakofinga yo. Pedro, Nalela yo ya nakofinga yo. Pedro, Pedro, biswazo, oyebi ye? Pedro, je salue papa Pedro, motema ya mama Tete Ngolu na kati ya France. Libota na ye mobimba, ba bébé Grâce, bébé Jemima, na salue bino tout. Et pourquoi pas ministre Charles Mutamutu, mufinuka bana ngaba. Là je sors donc mon cordon sola. Espace na biso ya kitoko oyo moni toza oyo, place ya bien boye, eza place ya kobunga te. Sur Prince Université commune ya Ngaba, espace saut de mouton. Saut de mouton, bana tuya le trio, nalingaka bino trop. Le trio, nalingaka bino trop. Moto alinga benga nga, contacter nga plus 243 ya Willy Musheni 090 34 74 288 plus 243 90 34 74 288. Merci. Longwa yo, zuba. Longwa. Ngalinga biza munoko. Nayoka makasi. Suka pesa kaka ya munoko. Longwa. Longwa. Ah.